c'est déjà cadastré. Ok. Hein, c'est déjà cadastré. Oui, bonjour papa, on a coupé bien la concession maman Koulou awa. Na yebite boza banani musaza ndenge nini awa makamuza ndenge nini. Hmm. Kaningo moni biso na ba jalon, ba ba géomètre, ça cadastre. Hmm. Osa na compte ya mama sénatrice. Moni biso. Non, moi, ça, non, ici, c'est déjà cadastré. Mm. Et tous les parcelles sont cadastrés. Maintenant, nous sommes sur terrain pour matérialiser. Ok. Et on met des parcelles. Chaque parcelle a son numéro. Ok. C'est pour ça, nous sommes en train de matérialiser. Donc, auto conflit exact. Donc, tu as de maman, tu as la sénatrice. Ok. Donc, ici, c'est déjà cadastré. Oui, oui. Non, rien du tout. Bana pote opportunité ango epesameli bino. Ah oui. Ndenge bocho mona muninga na bino yewana uti États-Unis uti Texas ayi kotela ba parcelle. Bazo ba parcelle na bango ebele na baninga na ba ya donc opportunité ango. C'est ça. OK. On comprend que cause attend sous 3 km na boulevard route nationale donc Pepelenzelo salama ba école de foot ya ba Chabani, tu en as déjà ils sont nous sommes nombreux ici hein. Vraiment. Plusieurs personnes ici mais on invite des gens à venir, venez donc makamba bien zalia. OK. Ouais. Tu es qu'on a ferme. Concession occupé par l'honorable Bukamata Nkulu Colette, cadastre numéro yango. Alors, je vais mettre le cadastre terrain. Je mettre va samusa na bango ah ezapa ba tikiti oui ezapa ya mutu asomba omoni na kangeli bino photo ya pano nazo kata ba parcel na yi do awa eza ja cadastre eza na conflit moti tere ngoyo lelo tikotela ba voisin na musika kuna Eric Mandala. Tikuna toyeboye concession continuité na ngoyo wana bazomona kuna papa Gilles ye bavandana na Texas na États-Unis ayego za mwa mobile na ye wana ayego za pima mobile na ye donc on a 4 concessions, maman. Concession, maman. Qui n'a pas eu le temps? En haut.
tout cas qu'on rêvait vraiment fille yambo kanabiso ezo bonga kala mingi te mambo zo kene malembe malembe vraiment poteza ki mwa mlai mais basi ba soigner pota e bandiko kena kukauka vraiment kala mingi te mwa esengo ezo na kati mboka boya bulu kabisika na bino opejika mwa poto iyo iye zaliwa na soki olobiko zela bona ebite aso utandeni mais soki yo ye tukutani place en haut na pesi yo kala place na yo pe mwa parti na yo vraiment ah za na moins cher ah ina moins cher ya bis na ba ki sa sko prix et comme oh de mendeni tamo yo za ya kate ya ho za bon to boy pe va rentrer va ze bela wa mais c'est dans la concession à maman Koulou boyevi maman wana azali sénatrice la mikana nga na mona ki ngona misu esali nga esengo kena ya pe mutale la place ni na kuzwa na ba master watu sito zimu wa parti na pewa wala kisabino nengi kaka kamerezo la kisa obuka na te tango angola kitoko wa mama nkulu kitoko ya wafiva pegi senga wana kini vrema vrema papa jili ye wana iya vaine tazini na Texas ya zo lala tia ya wana mabele mwoni mninga ya zo zwa mkulo bino mba usutuka ya za zwa jaba itandi suko bino mba kumoni negose ba demi pana hii siko ya kutumba bino na prina hii poye wana nakati ya zamba au tila ba teren maele nda ngwana mabele pola kate mabele matakati juro juu mabele sala kaksidante